Shalom peuple de Dieu, que le Seigneur vous bénisse partout où vous êtes dans le monde. Nous sommes vraiment dans notre studio. C'est LTV 25 Pro. Na émission Nabiso, il y a la prière révélée. Je pense qu'en tout cas vous me manquez beaucoup. En tout cas, na sepeli koza Nabiso susu ensemble na mukolo ya lelo susu na kati émission Nabiso, il y a prière révélée. Yango ça la prière mukie avant tokota na kati ya exhortation que tozonga na kati ya losambo lisusu pano kangi misuna yo tobondeli ensemble. Père éternel, na péché merci pour l'ensemble malam, na péché merci lisi banakembo, na péché merci nzambe na bomo le créateur du ciel et de la terre, na bolamu pe na bolingo na yo oyo zako kosala en tout cas likolo peuple na yo bisika nyonso to ezwami bango. Merci lo lenge o sangisi biso lisusu ensemble na moment oyo natiki bango na maboko na yo na bondeli yo Seigneur loboko ne monisama likolo peuple bisika nyonso bazwami kangola na ba bazobela moni restaurer mabala, restaurer ba vie à bateau, restaurer ba couple o déjà ba fissure kotaki na bondeli pour ensemble bikamwa moni sama que ensemble na téléméli fonction se confesser comme on a yoté na moment il y a exhortation eza musika la biso c'est là au nom de Jésus. Seigneur Jésus na bondelio, laisse que ton nom soit glorifié pendant déroulement et il y a émission na biso na kombone sumasia. Amen. Et en tout cas nzamba pambola biso lisusu, je pense que toza batu ya esengo makasi ya kozala susu ensemble na biso na kati ya émission oyo na pesi biso nyonso mbote isike zwami bino na pesi bandeko na ngai ya basi ya mibali na pesi Julia Martha Carla na pesi Laetitia Ekanda na pesi na pesi Lisette Vemba na pesi pasteur Roberto na pesi en tout cas batunion son apesi encore Francine, madame Francine Kaja Ilunga en Amérique, en tout cas tout le monde, en tout cas na sepeli koza na biso ensemble wana to fungoli Biblia na biso na kati ya mukanda ya Proverbe chapitre 26 verset 20. Proverbe chapitre 26 verset 20. Natangi na kombo na Yesu. Faute de bois, le feu s'éteint. Et car il n'y a point de rapporteur, la querelle s'épaise. Mais si biso faute de bois, le feu s'éteint. Bien-aimé, oyebi ko fungola makomi ensemble, ko sala partage ya liloba ensemble, eza toute une grâce. Parce que pesa meli batu nyonso te. Hein? Eza grâce oyo nzamba sali ngai na yo. Parce que grâce oyo bien-aimé nzamba salaka batu. Nalobaka ke ezaka grâce oyo nzambe asali moto ayeba makomi na ye. Parce que la première bénédiction nzamba pesaka biso ezala no moto koyeba makomi na nzambe. Na basoko yebi makomi na nzambe pe na kati ya révélation nango c'est toute une grâce nzamba sali yo. Eza bénédiction ya koleka ba bénédiction nyonso. Parce que liloba nzambe e consolaka mutu. Liloba nzambe e yaka ko fortifier mutu. Liloba nzambe e yaka ko restaurer mutu. Liloba nzambe e yaka bien-aimé ete ko lamusa ko sekwisa mutu déjà akufaki. En liloba ngo ezalaka mutu mobimba qui est la personne de Jésus-Christ. Parce que la Bible dit était au commencement était la parole était avec Dieu et la parole était Dieu. Oh, cette parole la faite chair, c'était la personne de Jésus. Donc le Seigneur a sali na yo grâce na été na midi ya lelo. Ya koyoka liloba na ye. Parce que liloba na ngana ndimisama ke silisaka nzala. C'est la même manière Bible lobi ezaki na ndeko moka mwasi. Azaki na kati na esengote. Mais le bitanga boti mona na liboso ezaki comme na Léa, aboti mona liboso était Ruben.
Bible bazaki na esengote. Ayeko bota mwana mibale Simeon zaki na esengote. Aboti mwana misatu Levi azaka na esengote. Mais Bible bitama boti quatrième enfant. Apese na kombo ya Juda. Or Juda est alisaka cette fois-ci je louerai le Seigneur. Or le véritable Juda est Zarande Yesu Masia. Or Yesu wana Juda c'est la parole. Et on a noba que la parole de Dieu mais epesa ka mutu na esengo. E kotina obanda koyemba atana kati ya passe. Atana kati ya difficulté. Mais tango bien ozo méditer la parole de Dieu. Ozo tanga lilobanza. Ozo yoka lilobanzambe. Ataba difficulté bitumongo lekaki nini ndenge nini. Mais la parole de Dieu eyaka etie kimia. Voilà pourquoi Yesu azoloba ke azamai na bomoy. Mai na bomoy ezaka ka liloba na ye. Oyaka kotia kimia. Voilà pourquoi l'exhortation na biso ya moma oyo. Exhortation na biso ya media lelo. Nadana posa ezala mai ya kimia na kati ya motema na yo. Na kati ya ndaku na yo eba ko restaurer bino. Na kati ya vie na yo eba ko restaurer bomoy na yo. Na kati ya musala na yo eba ko restaurer musala na yo. Bisika fissure ezalaki na kati ya ndaku na yo. Bisika makambo bana ko simbate liloba ya media lelo eba ko restaurer yo, c'est là au nom de Jésus. Tozo lobela sur l'amour. Tozo lobela bref l'amour. Hein, tozo lobela sur l'amour. Ah bisika toti kotanga. La Bible est bisibiso. Babi faute du bois que le feu s'éteint. Quand il n'y a pas de rapporteur, la querelle s'apaise. Faute du bois, le feu s'éteint. J'aime la parole de Dieu. Awa, bazotale sazo balobi, maki ya bakoni, moto eboma mandaka. Soki bakoni ezate, moto pe ebani koboma. Oh, liloba ensemble bien-aimé, ezalaka na le pourquoi na yango. Le pourquoi bakoma ikaka ke faute du bois, le feu s'éteint. Bien-aimé, nyon sote komami na kati na écriture. Le lenge makomi lobi ete na 1 Timothée. La Bible dit que makomi ensemble oye komami eza pona ko enseigner biso. Eza pona ko instruire biso. Afin que l'homme de Dieu azala parfait. Bien-aimé, eza na eloko eza caché tango ete basako komela biso faute de bois que le feu s'éteint. Donc eza li premièrement balobi le bois, deuxièmement balobi le feu. Mais eloko nini oyo ete Salomon lingi koloba na biso awa ke faute de bois que le feu s'éteint. Or ce que tu as na kati ya makomi ensemble. Au moment na kati ya Luc il y a 23 verset 31. Bible zo koloba na biso le Seigneur azoloba ete soki basali na ngai ete soki basali na bois vert boy a plus forte raison ete na ba koni oyo eza ya sec. Donc tu peux comprendre que ba bois oyo bazako loba na biso na kati ya proverbe a eza bato mobimba. Donc Yesu aza koni biso peto sa koni. Mais Yesu atali sa lobi ke ye azali ete koni oyo eza bois vert. Donc au bois vert oyo eza na mai. Mais ayoko tali sa babi biso tozali banzete tozaba bois oyo eza ya kokauka. Mais awa Salomon zotali sa biso azoloba na biso bois moko te. Mais azoloba na biso plusieurs bois. Azoba faute de bois que le feu s'éteint. Ah naye ko comprendre. Tant Salomon zoloba oyo tozo mona plusieurs personnes. Oyo bazali place moko. Donc l'amour tozo lobela kati na esika oyo c'est l'amour du prochain. Hein? L'amour de la katineska oyo c'est l'amour du prochain. Donc bisika batu bazali, bisika batu bazana unité, bisika batu basangani, bien-aimé, il faut être moto e bana kopela. Maintenant batu bazako se séparer, moto e baka kobomana. Or moto ango awa tozo lobela ezala ngo kaka c'est l'amour dans nos cœurs. Nzama pambola bino. C'est l'amour dans notre cœur. La Bible dit, ezalaki na batumo bazotambola na chemin d'Emmaüs. Au moment on a 4 Luc il y a 24, verset 32. Bible dit motomoko bazaki batumi balé. L'un na bango komunita ki klopa. Bazotambola bazobeta lisolo ya Yesu denga kufaki. Bible dit Yesu aye ko apparaître et pas inabango. Maintenant on apparaître ba yebaki te que c'était Jésus. Atuni bango citation ni masolo ni boza ko beta. Bible dit
babi batuni mutu yango Yesu babi oyebi te makambo eleki na kati ya Jérusalem un prophète puissant parole pe en œuvre tokanisa ki yende mutu aza Messi yende mutu ayende ko ayende ko délivrer biso mais babumie lisusu Bible bi tango bazokene na nzela et Yesu abandi ko expliquer bon les écritures abandi ko expliquer bon les écritures azotalisa bango ko banana Moïse na ba prophète nyos tango ba komi pembeni ya ndako Bible ba supplier et akota Allah la na bango parce que comme qui déjà na butu ba bi se ke kokene na chemozo kenete lala na biso Bible bi kaka na kata ndako wana kaka tango ete ba présenter lipa mopaya ozela ki Yesu azui lipa Bible bi akati ya motango akati kaka ngo Bible bi misu na bango efungwa ni ba ko comprendre que c'était Jésus même tabanaki ko yebisa ba bani ko expliquer bango makomi na ensemble na nzela mais yoka langage na bona na sepe nango balobi n'est-ce pas tant banaki ko expliquer biso les écritures motema na biso banaki ko pela moto donc tant bazalaki ensemble explication des écritures on a senti motema na bango ezopela la mode donc on comprendre que kozala ensemble ce sont le bois kozala ensemble et l'autre pelisaka moto c'est la parole de Dieu or la parole de Dieu nazoloba ezali loba ensemble pour evanisami na kati ya bolingo on a ye ko apporter bolingo na kati ya ndako na yo na ye ko apporter l'amour na kati ya famille na yo na ye ko apporter l'amour na kati ya couple na bino peut-être ma sœur peut-être mon frère yom tozola nangai et yo na mobile ne bozo yo kanate peut-être yo na kati ya na yo bosali batan ebele bosali na ba moment ebele bozo yo kanate ba dispute sa kati na bino mibale et bolobi te to fanira rapport na bana muzolobi etete ndenge zawana ngai na bandola la susu na salante donc makambu eboti na kata ndaku et séparer bino na ye ko présenter bino l'amour du prochain mais l'amour du prochain nazo présenter bino eza l'amour euti pa batute mais l'amour nazo présenter bino euti pa ina Yesu mais bisika ete bolingo ezate kati na bino Bible lobi le fait s'éteint yeba ke tangu bolingo eza kokufa et vous a la séparation kati na bino ma sœur mon frère na ko présenter yo l'amour katina bino et loko nini oza ko sala ke séparation ya yo na yo na va ko présenter bino bolingo ensemble bien-aimé l'amour sa bolingo na yo liboso ya ndeko na yo l'amour sa bolingo no liboso ya mobali na yo liboso mwasi na yo moto ya pratique ka bolingo ensemble moto ya pratique ka pardon l'amour liboso prochain na ye aza moto abenami fille ou fils de Dieu yango nazolo bana yo ma sœur nazolo bana bisika yo mto sotala ngai est-ce que bolingo comme aussi na kata motema na yo à cause ya ndeko na yo à cause ya balangage na ye à cause ya makambu na ye bolingo comme ko sila yo na kata motema na yo pona mobali na yo nazolo bana yo pratique encore et te bolingo kati na yo yo kama comme ensemble le bible na kata livre ya Apocalypse le Seigneur a dit c'est que j'ai contre vous c'est que vous avez perdu vos premiers amours yon naza ko lo banabino bo se souvenir bisika o bo bandaki bo se souvenir bolingo bozaki nango na ebandeli nazolo bela na ba couple nazolo bela ba couple o bo so landanga na kati Amérique nazolo bela na ba couple o bo so landanga na kati Europe na kati Asie awa pe na Angola pe na Afrique botala bisika bo bandaki botala bisika ete bo utaki ete arme ya makasi ya diable alinaka koya ko semena nous d'abord division na kati ya mitema donc osotala ye otali mwasi no ndenge omoni na ndako na chambre olobi oyo kaka ko c'est la jour na zelo kwana to kabwani na ye uyo ko totali mobali c'est la jour na zelo kwana to kabwani na ye ma sœur wana eza arme ya diable ya on a ko présenter yo l'amour mais debe amour oyo ebendaka le pardon katina biso amour oyo ebendaka unité katina biso l'amour nazoloba na yo oyo uti na kati il y a la parole de la personne de Jésus. La Bible dit car Dieu a aimé le monde, il a donné son fils unique. Mais maintenant yo linga ki mobali na yo, o linga ki mwasi na yo, on dimai ko vanda na ensemble. Ya on pesa ki nzoto, o pesa ki mama kanisi nonyos, o bakite pona ngai na suki na mobali yo, pona ngai na suki na mwasi oyo. Et loko ni lingi ko séparer bino. Mais la séparation est à arme de la sorcellerie.
La séparation ezali arme bien-aimé oyo monguna ayebaka koseme enfin ke bana batikala na ba problème. Yango na bien-aimé naza koloba na yo bino bozolanda ngai ete na kati ya ndako na bino bozolanda ngai na kati ya basalo na bino yo moto ozolanda ngai na telefone na yo moto ozolanda ngai ete na TV na yo oconnecte image oyo ete na plasma na yo na ekoloba na bino bolingo ezozanga na kati ya ndako na bino bolamusa susu bolingo oyo banda komanke tala mobali na yo tala même ata na mobali na yo te même na mwasi na yo te même ata na bana ozali susu na bolingo na bana na yo te parce que bana bakomaki mutu likolo bana ete comportement ekomaki à côté mama papa à cause ya bolingo na bino ekotinda bino bo supporter bana à cause ya bolingo na bino ekotinda bino bo sala na ba manière nyonso lolenge nini afin que mwana ayeba ko se revenir ete na kati ya conscience ya vie yango na za ko senga na biso bolongo la kanda oyo eseme kati ya mitema na bino bolongo la kanda oyo evabisami na kati ya mitema na bino bozongisa bolingo oyo emankaki kati na bino. L'amour supporte tout ma sœur, l'amour supporte tout mon frère, l'amour bien aimé est à la intérêt na yete, l'amour bien aimé est à la intérêt ya prochain na ye, l'amour bien aimé indima quand même ata et souffrir pour na ndekwa sala malam, l'amour bien aimé indima quand même ata ke nazanga pour kaka ye azwa asepela. Mais eza oyo ensemble ceux qui vont sangana kilelo ceux qui vont ensemble les ensemble de mutasangisa kibino batutene tutu babasangisa kibino nzambe ne mutasangisa kibino yango naza ko rappeler biso botala bisika boutaki na kati ya ba souffrance botala bisika boutaki na mboka ya na kati ya continent Afrique botala lolenge bokomela kipuna botala lolenge nzamba sangisa kibino na manière na bino lolenge bosalaki yango na tala lelo bobanaki na passe lelo nzamba sali grâce bozoli atalipa oyo batumsu bazozana ngo lelo nzamba sali bino grâce bisika bozali wana o batebele batante ba chemin mususu pona kokoma bisika boza na nzela bakufi mais lelo yo à cause ya eloko moko semence diable aliko semeka termino a séparer bino. Voilà le pourquoi nazo présenter biso bolingo Yesu Masia oyo na écriture na ye bozongana eloko ebota kana bolingo c'est le pardon boyeba ko se limisama. Voilà pourquoi na bondeli ete esprit oyo weza kotinda division kati na bino esprit oyo weza kotinda ya diable na koswana kati na bino na déclarer likolo na bino elongwa mosika na bino. Maintenant c'est là au nom de Jésus parce que notre Dieu il n'est pas un Dieu de la séparation mais notre Dieu il est un Dieu de la paix. Ayaka chaka kimia ayaka asangisa kabatu ayaka achaka ete unité. Voilà pourquoi ete na proverbe balobi faute de bois, le feu s'éteint. Ma soeur, ceux qui ont se séparés, na mobali na yo. Mon frère, ceux qui ont se séparés, na mwasi na yo. Yeba ke moto, eko yeba ko kita, moto eko sila. Moto wango bien aimé, eko sila ka entre na binote. Mais ekita tikino na bana. Tala bana ndenge pa kokoma. Tala bana ndenge pa bakozala na kati ya vie na bango. Voilà pourquoi naza ko senga na biso. O bozola na ngai ete bozongana. Bozala na bomoko. Simba mama supporter na makambo nyonso azosala supporter papa na makambo nyonso oyo azosala supporter parce que l'amour supporte tout. L'amour bien aimé eba ko supporter moto zana ebeme l'amour bien aimé ko sala nyonso enfin que moto na lingi mingi ayeba ko longwa na chemin ya mabe akota na chemin ya malam yo moto comprendre que mobali na ngada na chemin ya mabe yo na osenga na yo fait tout à cause de l'amour de la parole de Dieu. Fais tout afin qu'à changer. Yo peut comprendre que mobali nanga azana schéma mabe. Fais tout. Yo comprendre que moi c'est dans schéma mabe. Fais tout afin que ayeba ko changer. Et là qu'on a représenté na biso yango wana kaka. Wana kangi misuna yo. Okangi misuna yo bisike swami yo. Tozo bondele pa inansa. Tozo bondele pa inansa. Okangi misuna yo. Bando yemba nanga nzembo oyo. Bisike swami yo. Ozo yemba nanga nzembo kolo nanga Yesu e. Kolo nanga ye. Kolo nanga na luki yo. Nalilita yo zalite. Kolo nanga Yesu e. Kolo nanga ye. Yahweh e. Kolo nanga na luki yo. Nalilita yo zalite. Naluki yo zambe malamwe.
papa nanga ye aina luki yo nzamba bikamwa kolo nanga yo sawapi kolo nanga yesu we kolo nanga ye dambo yo kolo nanga ngana luki yo nalilita yo zalite naluki yo nzambe malamwe papa nanga ye aina luki yo nzambe nangu ye amenanga yo sawapi kolo nanga yesu we kolo nanga ye zambo yo kolo nanga ngana luki yo nalilita yo zalite naluki yo kolo na bomboy papa nanga ye zambo yo naluki yo nzambe malamwe awe nanga yo zawapi kolo nanga yesu we kolo nanga ye zambo yo kolo nanga ngana luki yo nalilita yo zalite naluki yo na banganga ye ambe nanga ye naluki yo na ba pratique kolo nanga yo zalite kolo nanga yesu we kolo nanga ye zambo yo kolo nanga ngana luki yo nalilita yo zalita zalina bomo ile lolibela alina bomo ile lolibela eswa zalina bomo ile lolibela zalina bomo ile lolibe kolo yesu zalina bomo ile lolibela zalina bomo ile lolibe kolo yesu abomanite zambe malamwe libela zalina bomo ile lolibe kolo yesu abomanite zambe malamwe libela zalina bomo ile lolibe kolo yesu abomanite zambe bikamwa libela zalina bomo ile lolibe kolo yesu abomanite zama miracle libela zalina bomo ile libe obano bonele pa ensemble obano bonele pa ensemble obani kotika ete couple non na maboko ensemble obani kotika libala non na maboko ensemble bani koloba na Seigneur ete amoni sama na kati ya couple na yo bani koloba na Seigneur amoni sama na kati ya ndaku nanga loba kolo toza na besoin na yo ba Yesu toza na posa na yo na kati ya ndaku nanga moni sama ete na media lelo moni sama na pokwa lelo oboneli cela au nom de Jésus. Modele panayo nzamba bikamwa le véritable Dieu abonele panayo nzambe na elonga lisibana kembo nzamba bomo monisama kolo nzamba muyanyos monisama nzambe na elonga monisama le grand Dieu le vrai Dieu monisama nzamba bikamwa lisibana kembo nzambe mala monisama kolo nangai ete likolo ya na kati ya mandako bandeko o likolo ba couple nzambe abikam na bondeli au Seigneur de gloire na bondeli au nzambe na nguya le véritable Dieu ete couple bazana besoin na yo ete libalo bazana besoin na yo kolomoni samakat na bango na bonde le poda nzamba bikamwa na bonde le poda nzambe na elonga na bonde le poda nzambe na nguya c'est la au nom puissant de Jésus obando bonde le pai na nzamba bani koloba na Seigneur ete alimbisa yo ete na bakanda nyonso zalaki nango envers mobali na yo na bakanda nyonso zalaki nango envers mwasi na yo na ba eno ebotaki déjà kati na yo na ba décision mabe o ebota ki kati na yo manikolo bana Seigneur ayokela yo mawa manikolo bana Seigneur alimbisa mabe na yo alimbisa mabunga na yo makomi na nzambe lobi celui qui s'approche de Dieu il faut qu'il s'approche avec une conscience pure manikolo bana kolo limbisanga pardonner ngai obone na komo na Yesu Masia le grand Dieu samba bomo le grand Dieu samba bika obone lio samba na elonga obone lio samba na nguya maona emoni sama Yesu Masia anemoni sama nzambe na bomo anemoni sama nzamba bikamwa anemoni sama kolo likolo ya couple oyo anemoni sama likolo ndako oyo na bonde lio kolo nzambe na elonga na bonde lio lisiba na kembo na bonde lio samba na nguya anemoni sama likolo na bango kolo limisa mabe na bango limisa ma décision oyo ndeko kwa mwasi azwaki ma décision onde kwa mobali azwaki na kati ya motema na ye ya mabe contre mwasi na ye contre mobali na ye kolo na bonde lio anemoni sama
pardonnez kolo nzamba bikamwa, pardonnez kolo nzamba nelonga, nabone liyo peto la bango Yahweh, peto la bango nzamba nguyanyos, peto la bango nzamba bikamwa, peto la bango nzamba nelo, peto la bango liziba na kembo, peto la bango nzamba na nguya, nabone liyo Seigneur Dieu de gloire, nabone liyo nzamba nguya, nabone liyo nzamba bikamwa, nabone liyo nzamba nelonga, nabone liyo Seigneur Dieu de gloire, nabone liyo liziba na kembo nzamba na bobo, nabone liyo liziba na kembo nzamba bika, maona emoni sama Seigneur Dieu de gloire, maona emoni sama nzamba nguya, maona emoni sama nzamba bika, maona emoni sama nzamba nelonga, peto la bango parce que dans nzamba nguya na kombo na Yesu Masia, obande bondele pa nzamba, nikolo bana Seigneur ete matisa susu bolingo na kacha couple na biso, no bakolo matisa bolingo na kacha mitema na biso, ete na linga susu mobali na ngai koleka, lo lenge zaki na premier jour, na linga susu mwasi na nga koleka, ete bolingo tiaka kati ya ba couple sangisaka, no bakolo ete borde na kacha motema na nga, no bakolo na mona mwasi na mona mobali na nga, na linga ye na dimension oyo elekinelo, omone da kobo na Yesu Masia. Eda bo sheka na maraga, onele panayo nzamba bobo, onele panayo zamba bika, onele panayo liziba na kembo, onele panayo zambe na nguya, onisama kolopo da nzamba bobo, onisama kolopo da nzambe na longa. Je t'en supplie Seigneur de gloire, je t'en supplie nzambe na bobo, je t'en supplie nzamba bika moi, je t'en supplie nzambe na longa. Kolo matisa bolingo Yahweh, matisa bolingo kolo likola peuple o, matisa bolingo na katanitema na bango et déborder Yahweh oya sema ka bolingo kati na bato ezalaka yo lolengo sema ki bolingo na kati ya mitema kolona nga ya klopa bato bazaki na chemin maus à travers maloba na yo Yesu explication écriture na yo kolo ete basanta ki mitema na bango zo pela moto na bondeli yo nzamba nguya na bondeli yo Yesu Masia na bondeli yo liziba na ke na komona Yesu to bani ko teleme na force nyos esprit nyos la division kati na bilo bani ko benga nango ko pesa ngo ordre ezala musika na bilo obone na kombo na Yesu Masia par le nom puissant de Jésus-Christ Nazareth bani ko teleme la force nyos ya division bani ko teleme la force nyos la division notre tato la kombo na Yesu te na kati na bino esprit nyos la séparation bani ko benga nango musika esprit nyos la séparation kati na bino esprit nyos la semence mabe no teleme la musila au nom de Jésus na benga nango musika na bino na kombo na Yesu Masia na benga nango musika na bino na kombo na Yesu Masia eda la musika na kati mitema na bino eda la musika mitema na bino ete semence nyonso mabe na kombo na Yesu au nom de Jésus bani ko bebisa ete bilei nyonso mongo nyonso ezala mbongo mususu bapesa kiyo nzoke ezalaki ete semence mobimba ete balona ki afin que oyina ete partenaire na yo peut-être bilamba bilei mususu liaki yango to bani ko déloger yango la Bible dit c'est que notre Père céleste n'a pas planté nous sera déraciné bani ko bebisa semence nyonso ba cadeau mabe o ekota ki même na kata ndak na yo ele bani ko tia trouble moto ensemble bana ko consumer yango to boni na kombo na Yesu Masia alléluia au nom puissant de Jésus-Christ Nazareth na kombo na Yesu Masia na bani ko bebisa semence nyonso mabe o etiaka trouble na kati na bino na bebisa semence nyonso mabe o ba pesa kino na bebisa semence nyonso mabe o ba kabela kibino à travers ya bambongo à travers ya bilei à travers ete ya biloko na kati ndaku na bino même ataba ndaku bokotaki ezaba hôtel mobimba o separaka yona bani ko bebisa semence nyonso mabe na kati ndaku na bino et bebisa masela au nom de Jésus semence nyonso diabolique sorcellerie o ezali ko tia trouble na kati na bino na bebisi yango ebebisa na kombo na Yesu Masia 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 au nom puissant de Jésus-Christ Nazareth. Mano pesa ensemble merci otiki bana na bino mobali mwasi na maboko na koloki le Seigneur protège abate la bino obone na kombo na Yesu Masia par le nom puissant de Jésus rebo seka na malaka
par le nom de Jésus. Na kombo na Yesu Masia. Na kombo na Yesu, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Edabo shekana maraka. Edebo shekana maraka. Edebo shekana maraka. Par le nom puissant de Jésus. Indababa sekana marako. Yodobo shekana maraki. Na kombo na Yesu Masia. Edabo sheka. Merci pour la restauration. Merci pour le rétablissement. Merci pour la unité. Merci pour la bolingo tchekats na bango. Na peso merci pour l'ensemble à Bomo. Na peso merci pour l'ensemble à Bikam. Na peso merci pour l'ensemble Benelo. C'était comme on avait kumisama ensemble Benelo. C'était comme on avait kumisama ensemble à Solo. C'était comme on avait kumisama ensemble à Bouya. Parce que tu le mérites d'être élevé, Jésus. Na kombo na Yesu Masia. C'est là au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Na kombo na Yesu. Na bodele pana yo Père éternel par le nom de Jésus. Ce qu'a été bola mon ayo monisama likola peuple oyo. Ce qu'a été bola mon ayo monisama likola couple oyo. Ce qu'a été bola mon ayo monisama likolo na bango. Na bodele yo zamba bomo zamba bikamwa. Kolo na zi autorité likolo na bango pe na katia bandaku na bango. Esprit nyonso oyo semaka désordre. Esprit nyonso oyo ko semer division. Kati na bango kolo na longo liango kati na bango c'est la au nom puissant de Jésus-Christ. Na longo li semence nyonso diabolé. Na longo li semence nyonso accéléré. Na longo li semence nyonso mabe. Oyo eza kotia division na kati na ba couple oyo. Oyo eza kotia division na kati ya mabala oyo na kati ya bandaku oyo. Na pesi yango ordre etika bino na kombo na Yesu Masia. Père éternel na bo de lio. Père éternel na bo de lio. Père éternel na bo de lio. Que ta grâce kolo et batte la bango. Que ta grâce kolo et protéger bango. Que ta grâce Yahweh et protéger nenge et protéger qui Marie na Joseph. Parce que Joseph a comme qui n'a pas dégoût jusqu'à ce que tu lui avais fait un cela qui est grâce à travers Yakotina ange Gabriel. Ayakolobanaye était joie Marie parce que l'ina qui était unité et ça la quatre na bango aboya qui séparation yangwana kolo grâce na yo et monisa mape kat na bango ya unité kat na bango ya restauration kat na bango mutu mon côté Yahweh azana capacité na koya ko semer mabe kat na bango mutu mon côté azana capacité ya koya ko semer division kat na bango parce que ma komero bi oyo sangisi mon côté séparaka yango yangwana kolo ngolu na yo et monisa malikolo na bango na bonne ba kondimisa ba na kombo na Yesu Masia au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Ya tika nzambe na bomoe apambola bino. En tout cas, tokomi na suka, que le Seigneur vous bénisse. Na katia mission na biso, il y a prière révélée. Malgré tout, tout qui pensa en bref, tout qui pensa qui na tant pensa mingité, je pense que na tant mingité kako nzamba lobelio, nzamba restaurer yo, nzamba moni sami bola munayo. Alors, joie émission oyo kolandango pe yo mon côté. Na lingi olanda ona batu nyonso. Yo mtozo olandanga. Na aloba na bino obozo olanda ngai. Joie émission oyo partager yango. S'abonner, en tout cas partager yango, aimer yango pe. Hein? Aimer, commenter yango oyo yo lingi. Si la biso un message nengo yo lingeli, peut-être on a besoin de prière, on a besoin de conseil. On sali biso signe, on partage on na ba mina yo, nyon surtout nzambe akosanga te ko pambola yo. Eza lune ya ba, oza ko sala pe lune ya évangélisation. Et ma colonion surtout etambola kapona évangélisation et pamboa maka. Yangwana ete ndenge ozo ko partager ngo o sala pe évangélisation mobiba. Yangwana partager yango en tout cas nzamba pambola. Et na Regina Biso papa Natiche Kanda, que le Seigneur bénisse aussi sa femme, Sama Pamola Binonion surtout Bolandi Biso, famille Dido Bikila, en tout cas Francine et Kaja Ilunga, en tout cas tout le monde est Claudio avec sa femme, Lisette Vemba, en tout cas Bananion surtout Oyo Bolandaka. Souvent na kati ya chaîne oya mission que le Seigneur vous bénisse vraiment car la Martha Obolanda émission à tout moment nous nions surtout nzambe apambola bino na bo sanité le pasteur Pamphile Ilunga na mboka ya RDC en tout cas nzambe apambola yo oyo landaka pe biso souvent olandaka ba émission oyo nzambe apambola yo ba pasteur nyonso na kati ya mboka Angola Luanda tellement vous êtes nombreux en tout cas
miso na ngai moni oyo nalemona te, matoi na ngai yoki oyo naneyoka te, motema na ngai ekoki te lelo etatu. Esika mayele na ngai esukaka ya Yesu ebandi. Esika mayele moto ezosuka ya Yesu ebandi ye. Ale batindaki era Ninive eyakei na Tarsise, likolo kombo ya mokano na Nzambe mbonge mbela eyaki sukasuka babwakaki ye na mai. Bandeko botala intelligence humaine ekanisaki nyonso esili. Bandeko boyoka matematika moto na miso ya Nzambe ebimi pamba ye. Misemeli ye mpona kokokisa mokano Nzambe Jonas aboyaki na ye. Asanzi ye na nini oyo nini ye. Asanzi ye na Ninive parole accomplie. Asalaka na evoyo ero utabo mwana na ye. Abanga na ye bitumba te, abanga mbeli te, abanga masasi te. Kasi mokola telemi ya finga Nzamba Israela akufa na libanga ye. Kasi mokola telemi ya chola Nzamba Israela akufa lokola ndeke ma Goliath oyo eza nini ye. Biso totatoli eza nini ye baninga na nga. Intelligence humaine elobi soki moto akutani aveugle ata mokolo moko akoki kozongela vision te. Aveugle Bartimée bato mokili batiaki point final na vie na ye, kasi mokolo akutanaki na contre intelligence. Aveuglema ya Bartimée esilaki, kasi mokolo akutanaki na oyo akonfonda mayela ya bato, miso na ye emonaki lisusu baninga oyo nde nini ye. Yango nga na tatoli eza nini ye. Bakondanasio ya bato mayela bato epai ya Nzambe eza eloko te. Baloba bafinga batuka ata bachola na miso na Nzambe eza eloko te. Nzambe na nga akokwisa ata bakondane nga ona kobota te. Po Nzambe na nga azongisaka batrompe ata bakondane nga ona kobala te. Po Nzambe na nga abalisaka na ye pe ata bakale kobanga te. Nzambe na yo azali ata malade kolenga te. Mobikisi na yo azali asopaki makila na kolokota mpona yo obela te olenga te. Mokangoli na yo azali bakondanasio ya bato mayela bato epai ya Nzambe eza eloko te. Baloba bafinga batuka ata bachola na miso na Nzambe eza nango zero. Nzambe na nga azali akokwisa bakondanasio ata bakondane ngai na medesi nakobota te eza lokuta. Po Nzambe na nga azali azongisaka bato na opération sans cicatrice ata bakondane nga na famille nakobala te eza lokuta.
intelligence ye otombola bayeba mikitisa contre intelligence ye kokitisa bayeba mitombola bakondamnation ya bato bayela bato epai ya nzambe eza eloko te baloba bafinga batuka ata bacola na miso na nzambe eza nango zero nzambe na nga akokwisa ata balakeli yo oyo kobonga te mpo nzambe na yo asalaka na ye nani asalaka lokola nzambe na ngai namoni te akotikala kozala te Christ Emmanuel. nakosi mabe oyo nde satana ye Kuna nekulusu Zamba miracle